Dans le nom puissant de Jésus. Lord, we say thank you for everything you do. In the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Et sans plus tarder, nous entrons maintenant dans la parole de Dieu. Now we go into the Word of God. Le dimanche passé, nous parlons sur les chandeliers. Last Sunday we were talking about the candlesticks. Le dimanche passé, je vous ai parlé sur l'église de quoi? L'église de quoi, s'il vous plaît? Last Sunday, what church Église unie. I talked about? Est-ce que ça n'a pas résumé na auto someone can resume? Nani a la résumé parce que le lot tozo catch tokende rapidement si tokokoka parler le long la troisième église. Today we're going to talk about the third church. Je pense le lot à 4e dimanche si je me trompe pas. Ils ont 4e dimanche. Sunday. Ils ont enseignement à parler sur Apocalypse. Those teaching is about the book of Revelation. Ils ont un livre très difficile. It's a very difficult book. Ils ont très difficile à parler en haut. It's very difficult for me to talk about it all. Mais nous parlons na batem o nzamba checking na motema na solo na bana na nzamba. The theme that God has put in me. Nani o akoko edebiso? Who can help us? Premier chandelier to parla ki na église ya Éphèse. First candlestick we talk about the church of Ephesus. Totalisa ki biso église ya Éphèse. And I talked about the church of Église ya Éphèse et symbolisa ki nini s'il vous plaît? What was it symbolizing? Église ya Éphèse et symbolisa ki nini? The church of Ephesus was a symbol. L'église ya Éphèse symbolise la première amour. Mais le mot Éphèse veut dire désir. The church of Ephesus symbolized the first love. Premier amour. The first love. Je vous ai parlé que quand le Seigneur parlait à l'église d'Éphèse, I said to you that le Seigneur il a dit ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. The Lord said, what I've got against you, that you lost your first love. Je vous ai dit le mot Éphèse veut dire désir. I said the word Ephesus means desire. Les gens bazalaki na posa ya nzambe na église ya Éphèse. People loved God in this church. Bayebaki liboso nzambe te. Before they didn't know God. Mais tangu liloba na nzambe e bandi koteyama na ville wana. But as they were preached, bato balobi bato bandimelaki nzambe. People, bato babandaki komema bakisi na bango, babandaki komema magie na bango. People brought the witchcraft. Ba livre na bango. The book. E babandaki koprile yango. And they burned. Bato bapesaki bomoi na bango epai na nzambe. Bato bakomaki na désir ya nzambe. Et la Bible nous parle que nzambe bandaki kosala ba miracle extraordinaire. Mais après 40 ans église ya Éphèse balobi na biso bakomaki na bango malili. Unfortunately after 40 years premier amour bazalaki nango na nzambe bazalaki nango lisusu te. This first love that they had for God they didn't have it anymore. Wana toyekolaki yango mikolo elekaki. That's what we talked about last Sunday. Mais dimanche passé na parlaki na église ya nini? But last Sunday I talked about the église ya nini? Nani wa go aider biso? Who can help us to resume? Église ya Ersmini. Qui peut nous aider à faire une résumé de ce qu'on avait dit le dimanche passé sur l'église de Ersmini? Who can resume what we talked about last Sunday? Who can help us to give just nani wa go aider biso nani? Bien à continuer na ma. Who can help us? Otherwise, I carry on. Je vous ai parlé église ya Ersmini ezalaki bandimi oyo balingaki nzambe. I talked about the church of Smyrna. Mais people who bandimi yango balekaki na ba tribulation. But those Christians balekaki na ba problème. They had problems. Babandaki kokanga bandimi. They were babandaki kotia bango na prison. They put them in prison. Bazalaki koboma bango. They was killed. Alobaki Ersmini eza symbole ya souffrance. I said that Smyrna ya tribulation, ya ba épreuve, ya martyr and dying. Église ya Ersmini ezaki église oyo bandimi bazalaki yango ni nzambe azoloba na bango boza pauvre physiquement mais spirituellement bazalaki nini? That's what God was talking about. Spirituellement bazalaki riche parce que au fur et à mesure bazo souffrir bango bazo nyokola bango mais au fur et à mesure bazo kangama na nzambe. Because they loved God and they balingaki nzambe. They loved God. Bazo kanga bango bazo boma bango mais balingi nzambe. But they loved God. Bazo telema bazo tia sango malamu. They stand and preach the word of God. Bazalaki pauvre physiquement. They were poor mais spirituellement bazalaki riche. But spiritually they were rich. Tolobaki na Ersmini tozo bimisa parfait na kati na
yango. said that Smyrna was a symbol of perfume Parce que ezalaki na parfum oyo bazosala yango na matière oyo bazobenga Hermine. because there is a perfume that Parce que ezalaki na nzete wana deja toyekolaki yango moyen nazonga lisusu kuna ezalaki te. that's what we talked about last Sunday. Mais tolobaki ke bien sûr église oyo bazalaki kombati We said that even though this church was, mais bazalaki na kobanga nzambe kati na bango. but they had the fear of God. Babandaki konyokola bango mais bazalaki na kobanga nzambe kati na bango. Them suffering, but they Ezalaki parfait ya bonne odeur liboso na it was a nzambe. good perfume in Oyo front of tolobaki God. na bana na nzambe ke kati na biso to développer okoki kozala wana ozobanga nzambe ozoleka na ozobanga nzambe ozosala oyo nzambe azolinga yo osala. You can be praying and doing what God wants you Mais to peut-être do, okoki koleka na bakomba na baproblème but you can be going through problems. kangama kaka na nzambe wana. But you have to be tozala faithful to église God. oyo ezalaki parfait ya bonne odeur liboso na You have nzambe. to be a church that is a perfume Mais of ce good qui est odor. très important What is most important, oyo église ebongi tokanga that's we have to keep ntango in tozoparle mind na cette église when we're talking about the seven eza churches. bapériode oyo église ya jésus sur la terre elekaki nango It's about all the steps that the church of the kobanda na Lord jour ya went through. pentecôte Starting the day of Pentecost, à la naissance de l'église at the born of the church, tomoni pierre atelemi abandi koteya plus de 3000 personnes babongoli motema we say that Peter was preaching and more than bato bazalaki 3,000 na posa ya nzambe born again. période People love wana God. nyonso babengi yango période ya éphèse. All this time is called the time of faith. Mais eyaki kokoma na période mosusu église ezalaki koleka na batribulation bagouvernement babandaki kokanga baéglise babandaki kopersécuter les chrétiens But at the time, the church reached a time when wana tobengi yango période ya Hermine. that's the time that we call the time of Mais Smyrna. lelo tongi toparle na troisième chandelier oyo tobengi église ya Pégame. But today we're going to talk about the third candlestick. Rapidement, Apocalypse chapitre 2 verset 12. We can read the book of Revelation 2. We can start to 12. Écrit à l'ange de l'église de Pégame. Right to Voici ce que dit celui qui a l'épée aiguë à deux tranchants. that is what is saying, the one who's got the Je sais sword. où tu demeures. I know where you stay. Dans la Bible, la Bible nous dit, l'ange de l'église de Pégame, voici ce que dit celui qui a l'épée à deux tranchants. C'est-à-dire c'est Jésus-Christ. Jésus mutazoloba. Is Jesus talking? Yango moni na église ya Hermine, Jésus azoloba nini? Je suis le premier et That's what Jesus saying. alobaki que Jésus alobaki que je suis le premier, je suis le dernier, tout ça. I'm J'ai the été first mort et and the voici last. je suis revenu à la vie. Et I ça was Jésus. dead, now I'm back to life. Jésus azoloba. That's Le Seigneur parle. Jesus talking. Jésus dit, Jesus saying, je sais où tu demeures. I know where you stay. Je sais que là est le trône de qui? I know there is the throne. Tu retiens mon nom. You keep my name. Tu n'as pas renié ma foi. You never. Même au jour dont tu passes, mon Even témoin the day fidèle of qui a été Antipas, mis à mort chez vous. my Et là my faithful où Satan testimony, a sa demeure. who's died where Satan's God is staying. Et ça par révélation, Jean a soit qui est à l'île de Patmos. Those are revelations that John had. Quand Jean soit par révélation, from God. bah église et ça là qui n'a yango déjà. As John had this revelation, Donc on parler there was all église the ya church Éphèse already. et ça là qui n'a ville ya Éphèse. The church of Ephesus. Donc on parler na église ya Hermine et ça là qui n'a mboka Hermine na The explication church na of début. Smyrna was in the town of Et ça Smyrna. lokola ba ville mosali na nzamba zu vision nzamba zoloba na ye a s'adresser na ville ya Cardiff na ville ya Swansea na ville ya Newport na ville ya Barry c'est-à-dire ba ville oyo ezalaki tout autour nzamba zo s'adresser azotinda ba message. God was sending messages. Mais ezalaki na ba église oyo ezalaki na ba ville wana na ba mboka wana. There was churches in these towns. Pégame ezalaki ville lokola ville ya Cardiff. Peckham was like a town like this town of God. Mais ezalaki ville moko makambo ya mabe ezalaki na kati ya ville wana. It was a town where there was ezalaki many bad quartier things. général ya Satan. It was like a state eza for na ba ville Satan. mosusu Satan nde tazo régner. There was some such town where lokola ba ville ya the devil Cardiff is. eza ba ville moko soki otalango na monde spirituel okomona ke eza ville moko molili Satan Even asali example quartier of général na ye. Town of Cardiff where we can see that
the devil is acting very eza na powerfully. bato mosusu komona ozalaki nano na Birmingham obandaki kosambela mais okomi na You quartier can mosusu see mosusu that kosambela te. maybe you are in another town, you could pray, but when you C'est-à-dire reach eza the town, ville moko you are unable to dominé pray. na puissance ya mabe. It's like a town where the yango devil moni is Jésus really ntango aza powerful. kosadresse na ville wana azoloba je sais où That's tu what the Lord demeures. is saying. As he's talking Je to sais this que là town, est le trône de qui? De I know where Satan, you quartier stay. général. This town, Pegam ezalaki the quartier town of moko the devil. général ya makambo ya mabe. This town of Peckham was a town of the devil. Ville oyo ya Pegam ezalaki ville moko. Of Peckham. Soki nalobi nabetela biso histoire ya ville ya Pegam. If I want to give an example of this town of Peckham, ezalaki ville moko bampereur oyo babandaki kodirige ville wana. it was this a town when those king was leading Bazalaki this town. très riche. People, Empire romain te bandaki kodirige na moment wana. the ezalaki Roman Empire was très riche. thrown in this town. Gouvernement ebandaki komona ke il faut basalaka makambo ya minene. The government Na ville na wanted to bango. do very great things in this town. Na kati ya ville wana In this town, basalaki bibliothèque ya monene. they had a library. Na monde ezalaki wana basalaki na balivre ebele na kati ya ville. Ntango bazoparle na bibliothèque, c'est-à-dire mpona aider bato bazala na sagesse, bato bazala na intelligence, Have knowledge. bato bazala na intelligence. So people will have knowledge. Bazalaki na bibliothèque ya monene koleka na monde ezalaki na ville oyo ya Pegam. In this town of Peckham. Basynagogue na bango ezalaki basynagogue moko bati na bapierre ya minene ezalaki basynagogue moko babandaki kodepense bambongo ebele mpo babatire yango. Money to build those temples. Mais na ville oyo nazoloba ya Pegam And this town of Peckham, ezalaki quartier général ya Satan. it was like a Yango town of balobi Satan. je sais là le trône de qui? De Satan. Satan fandaki na ville wana It's the throne of ya Satan. Pegam. Nalingi naloba so eloko moko. So I want to say another thing. Pegam Peckham eza symbole. is a symbol. nakokende wana après. I think I'm going to talk about Mais it. ntango Nzambe asisitaki bato bateya sango malamu na ville oyo Satan asalaki quartier général na ye. As God sent people to preach in this town. Na ville oyo bayebaki Nzambe te, na ville oyo makambo mabe il faut koyeba pe na ville oyo ya Pegam olandanga malamu. You have to know that this town people didn't know God. Bato babandaki kopratike banzambe mosusu oyo banzambe ya solo te akrea likolo na se nzambe oyo ngana tosambelaka. People were praying Oyo at God. bazoprie banzambe na bango mosusu. People had their own God. Bazokima bamboka na bango bazoya kosinstale na bango na mboka oyo ya Pegam. People were coming to this town to pray their own God. Bareligion nyonso oyo All those religions from other countries, babandaki koya na bango kosinstale. they were coming down to stay Mosusu bauti na babiloni bazoya kofanda na bango na Pegam. from Babylonia to come. Omona ye kuna uti na nord aye wana ye na sud They aye come from other Batu na places banzambe na bango. to pray in this town. na ville wana ya Pegam. In this town of Peckham, Bareligion nyonso you could see any kind of religion. okomona ngo na kati ya Pegam. You're gonna see in this town. ezalaki lie moko satanique diabolique Satan bandaki It was korenye na a ville place wana. where Satan was makambo ya mabe ezalaki na kati ya ville wana ya Pegam. many Mais les gens bad bazalaki things très intelligents parce down. que bazalaki na bibliothèque oyo eleki But babibliothèque people nyonso na kati ya was ville very wana. clever and smart because they were a big library. Et synagogue oyo ezalaki jusqu'à ce que bakomaki empereur oyo bandaki kodirige ville wana na période oyo bayaki kosalela ye synagogue. Et c'est lui qui dirigeait même les synagogues. On temple and was leading. Mais even Nzambe the ayaki temple. kosuscite na kati ya ville wana But God bring forth basali na ye bamema His faya work of babanda koteya sango malamu na kati ya ville wana. the word of God. Mais ntango babandi koteya sango malamu As they were preaching the word of God, bato babandi koteya sango malamu babandi kokanga bango. and people start Gouvernement comme they were kokanga bango. arrested. Misu bakomi koboma bango. Others was killed. Yango moni bazoparle awa bazoloba je sais où tu demeures, je sais que c'est là est le trône de Satan. And they Tu say, retiens mon nom, There is tu n'as pas the renié throne ma of foi, Satan. même au jour even d'Antipas, mon témoin Ouais, fidèle qui Antipas a été mis à mort chez vous.
was killed là in your où town. Satan a sa demeure. When C'est-à-dire, Satan is tant que babali kote ya sango malamu na ville wana mabe o Satan bandaki ko dominer. That means when they were preaching the word of God Bayaki in this kokoma town, jusqu'à ce que kokoma they bato reached babali a kosali. level where they would kill Babali ko persécuter ba chrétien. The word of God. Ya omoni babomaki pe bato they mususu na killed période other wa. people in this Oyo town bazalaki fidèle na Nzambe na who bango. were faithful to God. Mais eyaki koleka lisusu nini? But what happened? Église oyo ya Pegam This church of Peckham, eyaki kokoma na niveau ke église they reached a na town gouvernement when the church and the government esali alliance. were all Il faut bavivre na together bango ensemble. to say Il faut together, collaborer ensemble. to collaborate. Siko église elongoli siko ba principe ya Nzambe. So the church took Et away quand all tu the vas principe, principles il y a of bateau. God and put Église elongoli the ekotisi principle of tradition people ekoti. and put the traditions L'église ekotisi ba coutume ekoti. and put the customs. Et na kati na église toyaki komona église oyo ezalaki ya Nzambe. And we see that the church was the ebandi church of kochange God, mpo bakomi kokotisa Starting to batradition change. humaine. and they had all the bakomi kokotisa il faut boyeba eloko moko eza su très important. I want you to understand one thing that is important. Pegam eza symbole ya mélange. Peckham is a symbol of marriage. Ndenge tolobaki ke Éphèse eza symbole ya premier amour. As we say that Ephesus was a symbol toyaki of na first Esmine love, ezalaki symbole tolobaki ya souffrance ya persécution ya martyre. persecution. Pegam eza symbole ya And quoi? this church of Eza Peckham is a nini? symbol of marriage. Mélange. Pegam comme Pegam elingi koloba mariage. Peckham means marriage. Pegam elingi koloba mariage. Peckham means marriage. C'est-à-dire makambo ya Nzambe esali nini? Mélanger. That means they've C'est une église à Pegam. Oyo ezalaki église ya Nzambe mais eye kokoma na niveau bakotisi batradition humaine, This bakotisi church of Peckham le was pensée the church humaine, of God, but bakotisi badoctrine humaine. all those C'est-à-dire balongwe na nzela ya Nzambe They bakotisi parce way que of kombo God. oyo Pegam elingi koloba nango mélange, elingi koloba mariage plutôt. Peckham means Na kati mixture. na église ekomi na mélange. In the church there was a mixture of Salano makambo ya Nzambe, pagan things, salelo mpe Satana. so you can work for Mais na God, Nzambe work for ensemble. Satan. C'est-à-dire na kati église ekomi susu trône ya Satan comme koréunir na église. They were working for Satan as well. Na kati na église mpona nanga malamu. Church, Et nazoloba eza période. I'm saying just is a town Na période ya Pegam, in this time of Peckham. tu komona la naissance de l'église catholique. We've seen the birth of the church of Église Catholic. catholique eye na basystème ya bachapelet. We've seen all the Église ya systems catholique that eye na basystème parce que ezalaki église oyo ebandaki bien. Mais avec le temps, do very well, but after baye time kokotisa batradition humaine, they brought those custom of men, basystème ya bachapelier, all those systems basystème ya Marie, il faut prier Marie mpo Nzambe ayoka prière na yo. kind of praying of Mais Mary. tandis que la Bible nous dit, Jésus, il a dit, je suis le chemin, But the Bible la says vérité et la vie. the truth and Mais life. baye kosala mélange, balobi te, okoki mpe koprier Marie mpo Nzambe ayoka losambo na yo. You can pray towards Mary so God can listen to your prayer. Mélange, église ekomi na mélange. It's a mixture. Baye kosala basystème ya bacroix, They've got baye kosala basystème ya bachapelet, a system crosses baye kosala basystème ya baprière de mort. to pray for death. Baye kosala basystème, biso tosalaka baprière mpona bato bakufa te. We can pray for dead people. Soki akufi akufi, If someone is dead, is already dead. tosalaka nde baprière ya action de grâce. We can pray for like a thanksgiving Oh, mutu soki akufi Nzambe zwa molimo, omona mutu soki akufi akomaka mutu malamu. to pray for someone who's dead, like is a Oh, good ndenge aza boye akoki kofanda na lola bon wana edepandaka na Nzambe toyebi te Nzambe nde mutabi mitema na bato. God. We can say it. Oh Nzambe zwa molimo na ye yamba molimo. La Bible nous dit God to take si tu the soul. confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur, si tu veux être sauvé, il faut confesser, il faut croire. Oyo deja okufi ntango ozalaki vivant olingaki kokonfese te olingaki kokroire te bongo sikosoki okufi nde yokanisi meme tobengisi bapaster ya ndenge nini Nzambe ozwa molimo no te. When you die, even if you can pray, Le seul moyen pour être sauvé, il faut confesser quand tu es en vie, quand tu parles, confesse.
confesser le Seigneur Jésus et croire dans ton cœur. The only way Et tu to seras be saved is to confess and to believe in Jesus Christ. biso soki moto akufi tosalaka ba action de grâce. Action de grâce eza koloba na Nzambe kaka merci. Parce que la Bible nous dit toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment. Everything that happens is for the good of people who believe God. Baina ba système ba prêtre faut bala te. So they bring all the system for people not to Prêtre ko bala te. as a priest. Eza ba tradition humaine ba kotisi yango. It's tradition for people. Na ba mona Nzambe. Yo tozomona badeka. God. That's why we can see trouble Bola nanga malamu. in the church. Eza na bato mosusu Nzambe abengi bango baza na esprit ya baza na don na bate esprit don ya kiseliba. There are other people as God is give not to get married. C'est-à-dire oza na don ya kobala te. They got a gift. They Bato mosusu cannot. ba na don ya kobala te. Baza na kati ya Bible. They are in Paul azalaki na don ya kobala te. the Bible. Yango moni tanga azoloba na Corinthe azoloba ke so bato mosusu botikala lokola nga. Boza na bino lokola nga. To stay without women. Mais mutu mosusu aza na don wana te. Other people are not able to do so. Siko bino bo privé ye. So you got Soko lingo zala prêtre kobala te. way as to be a priest. Yango not to bomoni get married. ke na kati ya couvent il y a That's des what we choses see oyo in the ezokosalama church. bamasere bazolongola bazemi bamasere bazokende kobota tout ça quelque part things are eza happening. badoctrine moko humaine oyo baimpose na kati ya église It's all those customs that they put in the church. batemi ya bana oyo bazobenga pédobaptisme nyonso ekobima The baptism of children. pepe obotami lelo bakoki kopesa bateme balukeli yo kaka parrain marraine moko boye They give them a baptism. eza batradition humaine ekoti na kati ya bible All those are customs. mélange It's période wana mixture. babengango période nini ya pégame mélange This time they call L'église it est comme the time of mélangée. pagan. The church have Ba tradition got mixture. humaine. A mixture of things of men. bakutime ekoti They brought all those customs baenseignement humaine of the teaching of people ekoti na kati etonga and they bring in the church. alleluya Amen. bateme oyo tozondima eza bateme oyo mutu yo odindi na kati na mai The baptism. ya immersion odindi yo mobimba na mai Or we put people in the water. jésus oyo azalaki nzambe Jesus that was God. aye liboso ya jean baptiste He came in il front fallait of jean John the baptiste azwa Baptist. kaka ta kopo moko ya mai atie na jésus mai na He motu should have brought. He said, mais jésus la bible nous parle jésus na bilamba na ye akotaki na kati na mai But the Bible jésus says azwaki bateme na kati na mai he went in the, e na kati na bible les apôtres even in the Bible na acte des apôtres in misala ya bantoma okomona ke les apôtres babandaki kobatisa bato na kati na mai they will badindisi mutu na kati na mai yo dindi na kati na mai and mais giving them baptism. na ntango ya pegam balobi te tokoki kosimplifie yango kozwa kaka mai kotia mutu na mutu They just put eza na basorte babateme mosusu batie yoka mai na mutu mosusu babwakeli yo mai na mutu baptism that eza na basorte ebele ya babateme mais oyo bible doctrine oyo jésus ye moko azwaki mpe bapotre basalaki ezalaki bateme motu fo dinda na is kati na the mai one that people go in water. na ntango ya pegame église ekomi mélange In this time, people mix things, c'est-à-dire makambo na nzambe na makambo ya mokili basangisi na bango the things of God and the things of pagan. parce que pegame elingi koloba mariage Because pagan means marriage. église ya pegame eza symbole ya mélange It's a symbol of marriage. église ekomi mélange The church have been mixed. e yango bomoni soki tozongi na début That's why we say tokende na verset 14 in the verse 4, na verset 14 in the verse 14, mais j'ai quelque chose contre toi what I've got against c'est you, que tu es là déjà attaché quoi à la doctrine de qui that you've got people à la doctrine de Balaam qui enseigne à Balak à mettre une pierre d'achoppement devant le fils d'Israël pour qu'il mangeance de viande sacrifiée aux idoles et qu'il se livrasse so that they à quoi can put à themselves. l'impudicité. De même, toi aussi, tu es déjà attaché pareillement à la doctrine de qui So that they can be attached to doctrine de Balaam the elingi kolobani teaching of Balaam. Balaam na kati na Bible soko ke na Nombre chapitre 22 bazo parler na biso na histoire ya Balaam. If you read the Bible about the story of Balaam, Balaam azalaki prophète nzambe. he was a prophet of God. Israël ntango bazotambola na désert Israel, as they were walking in the wilderness, e roi oyo babengi ya Balak
And the king of Balak, ayoki ke Israël aza tout près na ye ya ville na he ye. heard that Israel was near him. Azalaki paniqué. He was scared. Atindi ba serviteur ne bakende kobenga prophète Balaam aya. He sent his servant to call the prophet Balaam. Et Balaam tango aye et plutôt atindi ba messager. He sent his Ba servant. messager tango bakei As they went, ba memi ba présent, ba memi They brought all the good ba memi ba things, biloko gold, kitoko po bakende all ba the corrompre mosali na to Nzambe. corrupt the Pona servant nini of the alakela Lord, Israël malédiction. so that he can curse Israel. Alakela Israël maloba ya mabe. So that he can curse Israel. Parce que en tant que prophète Nzambe soka lobi makambo mabe sur Because Israël. as a prophet, if he said bad things, Malédiction nekelanda Israël. so that Mais tandis Israel can que be Israël bazalaki na Nzambe, by Israel and God, prophète ayambi ba invité bayaki na ndako na ye. this prophet received those people, Oh no roi mutatindi biso. saying that the king has sent us, Alobi na biso toyebisa yo. saying that the king says To memelo ba cadeau oyo. to bring to you these presents. Mais yo bondela Nzambe na yo. But all you got to do is to Po pray your Israël Lord, toki sangwaza pembeni ya so mboka na that biso. Israel, because they're near our Baza un country, peuple nombreux. because they're many, Mais biso tolingi yo oza mosali na Nzambe. as you are a man of God, Loba kaka maloba moko ya malédiction pona Israël. just curse these people of Israel. Balaam Balaam, the prophet Balaam, ayebisi bango says to them, tozwa temps. let's take time, Botikanga na lukelongi na Nzambe. give me time to pray God, Lobi na kopesa bino réponse. and next day I'm going to give you a Balaam tango alali na butu. As he was sleeping, Nzambe ayebisi ye. God said to him, Alobi kokende na batu oyo ensemble te. don't go with those people. Pe yo kolakela Israël mabete ponga na zana And Israël. you never curse Israel because I am with Israel. Balaam tango alamuki na tongo. As this prophet woke up in the morning, Eloko nini asalaki? what did he do? Ayebisi bato wana nga na kokende na bino te po Nzambe ayebisi ngai. Nzambe aza na Israël. I won't go with you people because God has said that He is with Bokende Israel. koyebisa roi. Go to say to Jamais your nakoki king, kolakela Israël mabe. I'll never curse Israel. Tango bamemeli ye message. As they bring Roi ayaki kotinda su bato mosusu eza histoire moko soko tangini eza na Nombre chapitre 22 koyeba yango. If you read the Bible, Mais prophète oyo ekokoma jusqu'à ce que bakomi komanipule ye. and the kings are manipulating these prophets, Nzambe alobi kokende te. God will tell him not Mais na to go. deuxième position akomi na posa kende. In Yango this Nzambe prophet will atindelaki never- ye ange po in ange akata ye mutu to ange go. aboma ye. So that God sent an angel to kill the prophet. Anes na ye Nzambe afungule misu mpunda amoni ange. So the Lord will open the eyes of the donkey to see Abeti the mpunda angel. plus de 3 fois. So he's gonna eat the donkey. Anes for the alobi, Christian. Anes alobi mais pourquoi And ozobeta don't ngai? we start Ye palobi talking. nazobeta po ozoyoka te. Why are you eating me? And the prophet Bible eza pena ba says to the histoire. donkey, Anes "I'm eating alobi you because you don't listen." mpunda alobi nazalaka mpunda no depuis kala. The donkey Natosaka said to yo. the prophet, "I always Nde naza listen makambo nga to you. nazomona yo ozomona ngo te. What I can see, you can see." Prophète ka Nzambe afunguli ye miso amona And the mpenza prophet ange who- atelemaki God ele epe opened the- azozela kaka prophète The eye alekaka of te the mutu. prophet to see the angel with a sword. E ange alobi nalobi tala ngai The Nzambe angel nalobi said na yo to the kokende te yo ozolinga okende. I've Sadi prophète oyo esika Nzambe alobi no ye azolinga komisa yango wi. This prophet wanted to. C'est-à-dire na église ya pegam ntango bazoloba ke les gens attachés à la doctrine de Balaam, c'est-à-dire So when they esika say Nzambe azoloba no people bango attached bakomisa yango to nini the doctrine of bango bakomisa yango nini. Balaam, that means Église ya pegam, c'est que j'ai compris, même dans notre temps il y a d'autres gens qui sont attachés à la doctrine de Balaam. that means even this time there are Même people dans nos that- églises vivent dans les temps de pégam. even the church of this time, Dans people nos are églises, living il y a des mélanges. like in the time of Mutu this moko church, yembi ke naluki mokili, namoni mokili wapi? some people sing, "I've looked Ezaka for the nzembo frère world," Patrice, and j'ai cherché le monde ezaka ndeni. Nzembo ko yela ndeni. this song, Mon cœur, pour toute ma vie, je t'aime. J'ai cherché le monde, j'ai trouvé le monde dans l'église. and I've seen the word in the church. Pégam, ekomi nango na église. Mélange. There is a Il melody. a dit ça, eza mélange na kati na église.
in the bakoutume church, ekoti na église, all those bapensée humaine ekoti na église, all the thought of badoctrine ya Balaam ekoti all na the église. teaching of Balaam is in the church. Doctrine ya Balaam esika nzambe azoloba non, yo ozosala When God tu says ochange no, maloba na people nzambe. say doing other things. Prophète Balaam achange esika nzambe Like azoloba his na ye prophet. kokende te, ye When akendaki. God said to him not to go, but instead of staying, he went where God Église lelo ekomi mélange. Now the Na church période na biso pe mingi tozovivre baeglise na biso mingi ezovivre ngo na période ya pegame. even the church at this time, Okomona ngo na vie ya like the bato. church. Na église ya pegame il y avait babi ezalaki ville moko ezalaki na bibliothèque. Ça dit quand on parle de bibliothèque bato baza na mayele. Library. Na peut-être na biso pe bato baza na mayele. Even this time, people are very clever. Mais comment on expliquer? How can you explain Bato bakomi kobala na église. people, Mibali na mibali babalani. men getting married to men, Mais bato bazobalisa bango ce sont des docteurs. but the one putting them in marriage? Bible lobi les homosexuels n'hériteront point le royaume des cieux. The Bible is saying Les lesbiennes n'hériteront pas le royaume des cieux. go to the kingdom. Les adultères, les impudiques n'hériteront pas le royaume des cieux. We never go to the Lord. Église est commis et ça n'a pas ouaté parce que Now the church have le péché no power est dominé dans because quatre the églises. sin is Mais là, na ville à Pégam, wana kuna ye na religion na ye aye nango na Pégam. Wana kuna ye na religion na ye aye nango na Pégam. every people with Wana kuna ye na comportement na ye aye nango na église. Wana kuna ye na bizaleli na ye aye nango na église. Il fallait changement et ça na makati na bato. Mais changement ezate. instead of people changing their life, Église but they zo don't vivre na change. période ya Pégam. And the church Nos églises sont faibles parce que les gens vivent dans la période de Pégam. the church Nous les pasteurs, nous sommes faibles parce que les pasteurs vivent dans la période de Pégam. because the pastor Les chrétiens, les chrétiens, les fidèles de l'église, nous vivons dans la période de Pégam. Il y a de mélange dans nos églises. Donc comme on mélange lumière na ténèbres. Donc comme on mélange ma bena malamu. Donc comme on mélange impudicité, donc comme on mélange mon akati église. Kokosa to comme mélange mon akati église. Toutes sortes de ma bête, on mélange mon condition mon akati all those église. things are bad. They J'ai bring cherché le into the monde. church. Je l'ai trouvé dans So that they say, l'église. when you're looking for the word, Pasteur kolate koma ya mabe yo seri ozwa na église kosambela nzambe na yo mais otiki baparti ya ntimi na yo libanda quelque part confusion na ntango ya peka église ya peka balobi mélange église eza mélangé the church has got a mixture. lelo soki olingi oluka bato ya mabe oyo bazotonga omona bango na église If you're looking for bad people, you're bato oyo baza na bolingo te omona bango na église for people who doesn't have oyo azosasa ndeko na ye azosasa sere na ye toza meme na discernement te ke maloba naloba te okomona bato wana na kati na église the word they talking about mélange is a mixture. lobana moto aza na pembeni na o mélange Say to your neighbor, it's a mixture. Rayonne encore de nouveau. Que tout renaisse encore. bapratika mabe eza na kati na église All those bad behavior in the church. natieki biso ntango nzambe alobi na bana israel babima na église pharaon na égypte pharaon alobi vous pouvez servir votre I say, dieu when en God restant As to en restant Israel to leave, c'est-à-dire tu peux prier tu peux gêner mais reste but en they Égypte wanted to say in Egypt. omona bato mosusu lobi azalaki na boîte de nuit Other people, they were in the other church. lelo na ntongo basi bible aye seigneur They were in the nightclub last night, mélange but in the morning they come to the church. mariage They're mixing all comme qu'on mélange ténèbres na lumière. They're mixing the dark and the light. La Bible nous dit, si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes les choses sont devenues. All those bad things are gone. Mais biso toye pas encore. Nenge tozalaka ba comportement ya mabe. Oh, Virginia brother, sorry. I'm quick. I'm going very quick. I need to give you time. Sorry, brother. To go give it. We brought all those bad things in the church. C'est le trône de Satan. It's the throne of Satan. Satan vend in l'église. Now Satan is in the church. You build your witchcraft in the church. You are a bad. You are. Now you come to the church doing the very same things. You go. You go after
Si, Oh, sœur, vous avez besoin d'enseignement. Vous avez besoin d'affermissement. Mais ma frère, il y a occupé de ministère de ma femme. You're just going after women in the church. Et il y a des choses qui se passent dans nos églises. Those are things. L'église est devenue faible parce qu'il y a le mélange au sein de l'église. Même nous, les pasteurs qui prêchent la parole de Dieu, et nous vivons dans la période de pégame. We live in Mélange. Peckham. That means mixture. Vous savez, dans la Bible, le prophète Élie, plutôt sacrificateur Élie, You know, ses enfants pratiquaient l'impudicité, l'adultère au sein de l'église. he had his children in the church that was mixing L'église est things as well. mélangée. The church is Nous mixing vivons dans les things. périodes de pégame. We're living in this time of Peckham. Nous, tous les bateaux bana na Nzambe. Saying that we are the children of God, Est-ce que ça na mélange tes quatre na yo? but we're mixing things in ourselves. Est-ce que vous linganga kaka? Are you gonna love me again? Sorry, I'm very sorry. c'est la parole de Dieu. It's the word of God. Okomona muntu asambelaka mayaka na batradiction omoni ngai na biso bakongo basalaka boye na biso balumba basalaka boye The country, mais osambelaka but mélange. they pray from the church. L'église est mélangée, The church are mixing. toute confusion. There is a confusion. Tout dans la Bible, la Bible ezoloba nini? Let's read the Bible. Luc chapitre 5 verset 36. The book of Luke. Luc chapitre 5 verset 36 balobi nini? The book of Luke, chapter 5. Tofungola ba Bible s'il vous plaît. 36. Na lobi na expliquer et s'il na pesi bino image sur l'église à Pekam. I've Nous toza na idée. explained Sikoto ke na ba verset. church. Let's now read the book, the Bible. Malembe. Let's go. Balobi eza na moto moko te There is no one akoki kotongela mba na ye who can sew his clothes, ya sika asangisi yango na oyo ya a kala. new cloth to mix it with a old one. Balobi oyo ya kala They say the old one ekekatana. Posali nini osali nini omixe. Eza bongo te. mixed it. Na Afrika na bandomona na ba mama I used to see in my country azana babenga nini? those kind of Kizobazo tala kutukombe lamba kizobazoba. clothing. Saki elamba kizobazoba basangisi yango na rouge, basangisi yango na jaune, basangisi yango na bleu, basangisi. They mix Sangisa. Yango bapesa kombo nini? Soki eza na bandimi mosusu ntango osangisaka. As you mix, C'est aucun Antoine, aucun Pierre, aucun Jaune. Ozo mélanger tout kozalaka na yo they nani? mix all those men. Oza la femme mariée. You are married, Motrompaka mobali na yo. but you lying to your Ah, husband. bakongolais déjà bazwaka vision. Oza nani? They call you crazy. Yo ozoyoka mate yoyo. Tika bakombo bato. Okokaka kotika te mama. In the church, you see gossiping about. Lelo tozwi révélation oza nani? Now we know that you're crazy. Soki bato mosusu ondopesa bango kaka code. Ye? Now we're gonna call at the Kizobazoba. crazy. Ya yokaka te c'est-à-dire soki mosusu topesi yo kombo kizobazoba. Yo moto okokritikaka église, yo moto ozwaka basango église okendaka nango libanda, quelque part ozokola na yo te, ndenge ozalaki. Apôtre Paul disait, nazalaki mwana, je parlais comme un enfant, je raisonnais comme un enfant. Mais lorsque je suis devenu adulte, je fais disparaître ce qui est de l'enfant. Some adults have taken away all the things of. Brother, sorry. Oh, nazomona nazoloba noki. I think I'm going very quick. Kizobazoba tout mélanger. We're now mixing things. Yo yebana Yesu longola. You come to Jesus, you go Ba to take comportement ya all kala, those bad bizaleli ya kala, longola yango yelelo na Christ. La Bible nous dit dans le livre, il y a 2 Corinthiens chapitre 5 17. Si quelqu'un est en Christ, if someone in Jesus Christ, il est devenu une nouvelle créature. now a new Les choses anciennes sont all passées. those bad things have Ozalaki gone. na mukili ozalaki moyiba meme onti na église. Ozalaki na mukili ozalaki impudike meme onti. Oza ser, comme kotalaka mibali ya bato. You were Ozalaki frère. Oyene bongola motema mwasi na yo azaki kitoko koleka basi nyonso. Tika kobetaka misu. now you just doing the same things and going out. Tango ozokoka te ozalaki zobazoba. Now you can Oza na go besoin de to- délivrance. you need a Parce que ozalaki zobazoba. because you're crazy. Bapesi yo kizoba mpo ozomélange. They Pega. call you crazy. Mariage na oyo kosangisa te osangisaka kutu na oyo osangisi. You mixing things. Alléluia. Amen. Balobi na biso nini lisusu? Brother kita.
37 balobini. Luke chapter 5 verse 37. Et personne ne met du vin nouveau dans un vieil outre, dans de vieilles outres. Autrement, le vin nouveau fait rompre les outres, il se répand et les outres sont perdues. Thank you. Ensuite, vin nouveau. Now you take it, Maintenant, on a appelle new exemple, wine. net aux arana baji, hein. Baji à ban. Au sommet You can bichi take moko. an example. Hein, jus. You buy juice. Jus. You buy juice. Hein, n'habitez sur les salama. Mais moi, je ne pense que ça malamouté. Bon, ça n'a jus, baji aux aramines, bomeli, jus, et c'est comme il n'a sewana. Et comme il a cette calesi là. Et s'il makasi, et s'il pour nini on ango You kunango. drink it. Allez, bozu jus à kitoko. And now Bon, ça l'ini bon mélanger ango. you mix it with other juice. Non, il fallait d'abord bosilisa oya kalawana. You should have Bon, finished se servir the na whole oya juice sika. so that we can drink the Yango new awa juice. Bible zoloba awa. So Okoki that's kozwa why vin nouveauté. the Bible On mélange says on a vin à kala. You cannot mix Okozwa te the ba old comportement wine oya kala. mix it with Oyi kati na Yesu komi ko wine. mélanger yango. Now you in Jesus Christ you Ozalaki can't mix kotonga, the oyi na bad église ozotonga behavior kaka. with the good behavior. You are good Mélange. people. Now you in Église Jesus ozovive Christ, na you have to change. mélange. People are living in the mixture. Pegam. It's like in this church of Peckham. Matin échangé. They've got new Même na preaching. biso tozoteya ba pasteur. Now pastor, Maka mususu eza mabe tokomi kopesa ngo privilège. all those bad things we preaching about, Mélange. we mixing Esika things. Nzambe alobi non biso tokomi kotia Where oui. God is saying Mélange. We saying yes. Prophète, plutôt prophète, on va dire, la doctrine de Balaam, c'est un faux prophète. It's like this prophet of Combien Balaam. de gens, nous les pasteurs, tu commis How des many mandats, mais tu commis people Balaam. In front of God, they are Nous like changer. Balaam. Matin, on a besoin pour intérêt, on a besoin personnel. Because of the interest. Mélange comme une église. We're mixing things in the church. Luc chapitre 16, verset 13. Luke chapter 16 verse 13. Le serviteur ne peut pas servir deux maîtres à la fois. No servant can serve two lords. Tu aimeras l'autre. You're gonna love one. Balobi awa, ni serviteur ne peut pas servir deux maîtres à la fois. No Car servant can serve two ou lords. tu haïras l'un et aimeras l'autre, ou tu attacheras à l'un et tu mépriseras Or l'autre. you're gonna keep to one and Mais l'église a pégamité, tous on a besoin de haïr mususu te mélanger kaka. but in this church of Peckham they Servir bango ka nyonso mibale they l'église a wanna pégam. serve both lords. Yango komona mutaza frère l'église, So you're gonna see mutaza sœur someone l'église, going to the church mutu soit disons ancien as a pasteur, pastor, soit disons diacre l'église. as a diacon, Mais ba comportement na biso, But they- même na ba foyer na biso, in the tozo ko vivre na vie ya mélange. they're mixing things in the house. L'église vit dans les périodes de Pégam. The church is living now in this time. L'église de Jésus, même dans notre temps, Even this time, dans la vie, une période universelle, et comme il y a une période où on I've given example of all those practice of priests, of those praying Mary. It was a time of the universal church. Even in this time, we can see that we're living in the very same condition. Now people are unable to give other people. I don't think nazokemba mabe mikolo oyo nkolo tomate ya bona kabelo because I'm preaching this, I don't think people are gonna love me. sona leo te ya benediction ya pasta 10 I was pasta talking 30 about blessing, people Amen. gonna love me. nkolo But now, who's gonna love me? Romains 12 verset 1. Romans 12 verse 1. Et vous confrontez, je vous exhorte donc aux frères par la compassion de Dieu à donner vos corps comme un sacrifice. Sacrifice c'est quoi? A sacrifice C'est-à-dire Nzambe alingi yo mama ndenge oza boye obatela nzoto na that yo wants you to keep obatela bomoi na yo your oza mwasi ya libala batela nzoto na opesa respect as a marriage, soki nano obali te you're married. batela nzoto no mpo na mobali oyo Nzambe akobisi mpo na yo. Keep your body for the one chosen for you. Ne vous conformez pas, je vous ai donné vos corps comme un sacrifice vivant. Et quoi? In this verse, Après vivant, on a dit quoi?
to give your Est-ce que nous body vivons as dans la vie de sacrifice? sainteté? Are you living as holy? Ndenge tozo vivre na sainteté kati na biso Are you living your life agréable à Dieu? Yango moni balobi hein? That's Ce what qui they say. sera de votre part un culte quoi? that will be Et culte la culte tango yo ceremony. moko ozomi batela. Obatelaka munoko na yo, A ceremony obatelaka that nzoto na yo, like obatelaka vie na yo, life, ozo se comporter ndenge nzambe azolinga. and behave Yango d'abord as eza nanu one. culte. Avant na tokoma na culte ya koprier boye, d'abord respect praise. discipline oyo yo moko ozomi pesa, eza d'abord culte. it's like respecting your body. Okozwa kombo ya mutu pa pa pa, ozwi kombo ya diacre pa pa pa, Gossiping ozwi kombo ya about pasteur other pa people. pa pa. Just saying bad things about other people. Makambo tozochangeaka yango You're changing things. libatela. Keep your mouth. Toza na vie ya mélange te. Don't mix things. Yoka balobi awa na deux et ça très important. Ne vous conformez pas au siècle. Na version mususu na français pour balobi ne vous conformez pas aux habitudes de ce siècle. Don't act according to all the behavior of this time. Biso toza nzambe faut différence ezala. We are from God. We have to. Toza na vie ya mélange te kati na biso. We're not supposed to mix things. La Bible nous dit tu ne peux pas servir Dieu. Tu ne peux pas servir le diable. You cannot. Tu aimeras l'autre et tu haïras l'autre. Satan. You're gonna. Mais na pegami te, pegami ko mélanger na yo. But in this time of Pekam, we can mix things. Alléluia. Amen. Balobi awa, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez quoi? Don't behave according to this time. La transformation, c'est la la métamorphose. Hein? Et ça bon hein? To transform your life. Transformation, et dit que la métamorphose. Métamorphose, c'est ça Transform l'indécis. is like a change. Comment on a nini oyo? Hein? Babenga nini? Nyamwa tamula na se. I can give an example. Minzo ezaka nini? A caterpillar. Hein? Caterpillar, hein? Caterpillar en A anglais. caterpillar. Hein? Caterpillar, hein? Like a Na caterpillar. lingala babenga ne. Minzo angolo asala. I can give an example of a Akoma na moment caterpillar. moko That's gonna reach the time. asalaka métamorphose. It's gonna change. Métamorphose akomi kochanger. It's gonna change. Akomi kochanger akokoma lipekapeka. It change to a bird of E fly. abandi kopumbwa. And it's gonna fly. Abandi kopumbwa. It's gonna fly. Abandi kotambola na se. Was- Ntango asali métamorphose, ntango asali transformation, As it changes, akotambola so na se te. you won't walk Akotambola. on the earth, but it's gonna fly. Changement, You transformation. need to change. Yango to Bible ezoloba ne vous conformez mais That's soyez what the Bible transformés. says. Ça dit tout changer. To change. Yo yeba na hizo zaka bongo. Kotonga ka bato. Mwasi akanda. Oza indiscipliné. Basi musu tala nde tozala awa so nzamba lakisa biso manga basi musu kitoko bonelo ndilo ba. If God can show us the behavior, Akoma sokoro na ndako. other people look good Akoma capitaine na ndako. in their house, they behave bad. Soyez transformés par quoi? Par le renouvellement de quoi? But the new, Ah, il faut banda. Il faut banda non awa transformation. you have to change your way of Yango moni thinking. bato mususu omona na pekam ba In the church of Peckham, mutu asilisi na université mais soki nakobala moninga ne mobali okili people wapi will be finishing university but going married in a man going okili married. sokende wapi Where are we going now? un jour bato bazotambola ni na ville bato il y avait des gens beaucoup de gens In town. bazotambola ni They're walking naked in town. comment vous expliquez que ces gens ce sont des managers Those people bato are minene very- mais comment vous pouvez marcher ni How can dans la rue you in town? leur intelligence est à renouveler te Where is the intelligence? comment vous expliquez que yo Where are mwasi you? otika mobali na yo How can kokobala you moninga no expect mwasi to live mais tala his bango husband seison and go marry nasilisa with a lady? na Oxford nasilisa na Cambridge nasilisa na Cardiff University Study in the vous are wrong university, but they are very wrong. et na baprêtre tokotisi doctrine ya Balaam na Nicolaïte na kati na église doctrine ya Balaam na Nicolaïte eza doctrine ya mabe na kati na It's a église bad teaching. to livrer des peuples de Dieu dans l'impudicité. Quand on parle de l'impudicité, ce sont des pratiques mauvaises. Oh, Nzamba aza contre yango. It's those bad behavior that God is against it. akataka na makambo ya baoyo Soyez renouvelés par l'intelligence afin que vous discernez. In your Vous discernez quoi? so that you can Quelle est la volonté?
What is the will? Mais l'église ya Dieu na pega bazoccuper sur volonté nzambe Now, te. Eza balwa bato ba check. about the will of God. Biso église na biso ezalaka nango bongo. So they just say, Biso this is église na our biso ezalaka nango behavior. problème This te. is our church Okoza na mpe moyembi ya nzambe oza na mpe na vie ya mabe eza na mpe problème te. Oyembelaka no mokili oyembelaka no mpe nzambe na église na biso batoleraka yango. Okoza na mpe na deuxième femme na église na biso batoleraka yango. Many wife in our church is not a bad thing. Ele, Do you understand me? sorry, is the word of God. This is the word of God. Luc 11 verset 35. Luke 11 verse 35. Prends donc garde que ta lumière qui est en toi ne soit pas ténèbres. Que ta lumière, That's your light. que ta lumière ne soit pas ténèbres. That's your light. Il y a beaucoup de gens, leur lumière est déjà ténébreux. Oh, comme mon lili. For the light is changed to the dark. Zambazo mono bien. God can see you that you dark. Que ta lumière, That's your light. prends donc garde que ta lumière ne soit, Careful that you don't hein, change to the que ta dark. lumière qui est en toi That ne the soit light pas. that is in you changes in the darkness. Batu mingi lumière na bango et comment on déjà mon Many lili. people, the light is changed to Soyez darkness. sincère en toi-même. Est-ce que lumière Be est zakati na sincere yo? in yourself. Ezaka ka You have lumière the bien light kota nango in déjà you. na molili. Are you still in the light or in the darkness? Mélange. The mixture. Bamatea bo batu bakosepela nango te. People don't like those kind of preaching. Biso batu tozoteya bamatea bo tozo souffrir. People that preach this kind of Nana preaching ngo are kabela yo. suffering. Who's gonna bless you? Debe église tozoteya ba passe enveloppe yango. Passe enveloppe yango. If you're preaching good preaching, people are gonna love you and bless you. Moi pele ka bo bobinga. Tokotisi ba doctrine ya Balaam. We just Makati bring église. the teaching of Parce que batu bazolinga nde yango. because that's what people love. Bakopesa yo prophétie, mais si tu vis dans l'impudicité spirituelle, Prophecies. basali na nzambe tokoma bakuru, bato bakoma komanipule biso. People are manipulating pastors. Que pasteur frère biso nasali bongo te nakolia te nakozwa te. The pastor saying, if I don't do that, I won't be able to. Pasteur alléluia. Amen. Tokotisi doctrine ya Balaam, We bring those teaching of Balaam, baprophétie ya lokuta. all those wrong prophecies. Et la parole pire, oyo ezopetola, oyo ezotinda bato batambola na kobanga na But bato the balingi word yango of te. God, people don't love anymore. Tokende nanu 1 Corinthiens chapitre 5 verset 1 balobi nini? Tofungola yango s'il vous plaît. Let's read 1 Corinthians. Namoni mpe mpona kaka tokokontinue yango dimanche soir. Balobi nini totangaka awa 1 Corinthians 5 verse 1. tozomona awa na église ya Corinthe balobi awa impudicité au carré ekota na église. People were going with other women. Paul azosala bango reproche alobi nayoki sango ke na kati na bino eza na impudicité moko kutu okoki komona yango mpe bapakano te I've heard about your jusqu'à ce que moto ake kobima na mwasi ya papa na ye. if in fact someone went to Yango Paul azoloba ke bolongola mabe na kati na bino. Mais na église ya Pégame te. but in this church of Pegam, Mélange. they've mixed Vivre everything. l'impudicité, You can be going mais tu es passé. after other women, Tu peux vivre dans l'impudicité, mais tu sers ton Dieu. but you were pastor. Tu peux you go vivre dans les after mauvaises other pratiques, women. mais ce qui est très important, sers ton Dieu. You might be serving the Lord. Tu peux vivre dans la sorcellerie, mais sers ton Dieu. You can have witchcraft, but you still work going to church. Mais Paul a dit à ce peuple, ôtez le mal au milieu de vous. Take away all this bad behavior. Omoni va continuer passage oyo namoni na hotel yango na continue yango dimanche soir namoni. I think I'm gonna come mettre Yesu Kristo maboko. next Sunday. Et avant me belé to hotel ça avant me belé. Tokokende tina ba There is doctrine. other things La that we're Bible gonna nous dit les preach gens about. aimeront les We're gens gonna talk about all ayant la the teaching. démangeaison d'entendre les choses The Bible agréables. says people Bato love bakolinga to hear banseignement about ezosepelisa things. bango. They're gonna love teaching. Tozoteya mateya oyo po topréparer église na Nzambe. We're preaching this to prepare the Parce que church ce of qui the est Lord, très important because what's most important, kati na biso toza na bavaleur oyo Nzambe so that we can have value that God loves. totelemaka sito bongo. Let's stand up and pray. Nakumba bomoyo, Yesu, kombo na Yesu na